à Lingala, parce que moi je sais Lingala très bien. Donc, nakoloba ke ngai nakoki ko sauver peuple te. Mais Dieu m'a parlé pour sauver son peuple africain. Peuple naye africain, nakoti kolakisa mokanda moko apesi nga na Bible, na Apocalypse, chapitre 6, verset 12, c'est-à-dire le 6e sceau, ça sera frappé dans mboka bapaya. Parce que nous souffrons à cause d'eux. Alors, nous avons appelé ça kinga d'instruction, abino, africain bakokufa te, alors que singa ba principe nini pour la sauver peuple africain. Sauf où ya sala mabe mingi na Afrique to na Congo, wana nzamba ko intervenir te. Au moins azongisa mbongo ya iba, to azongisi likambo ya salana asengi yango pardon. Alors ezali na dimension par dimension eko frapper mokili mobimba na Afrique ya pe bakokufa na nzala bazali, mais pona ba yenge ben. Pona baza ba innocent, nzamba la kisinga principe moko fali to sala pona ko sauver le peuple de Dieu. Bon, Jehovah Rapha, Jésus-Christ est mort dans nganga ya bangaka. Même tant batindaki Moïse asalaki ba miracle à nyoka, mais nzamba la kisaki Pharaon qui a le tout puissant nyoka moko emela ba nyoka nyonso. Alors principe nzamba pesinga ezali nango difficulté eza na mobe côté, eza kaka problème que nazo senga na gouvernement. Ba soki baboyi na bato bazali atteint, ba pesanga même 3 personnes to 4 personnes. Ngana zali kaka wana inongo, so baza kuna bazwi mungu ane na koyebisa bango na bondeli, batie na maya moto basokoli pendant 3 jours, 4e jour balekisa bango na test. Soki bakuti ke malade ezali, wana tolobi ke nzamba azali te. Mais soki bakuti ke maladie elongwe, à ce moment-là, gouvernement et kozonga en charge pour tobanda musala pona kobikisa peuple de Dieu. Bon, bamindele nzamba yebisinga boyo soko tangi na Mose 6:1. Bamindele baza complice na bakonzi na biso. No ya kala, no ya sika, souffrance tozo souffrir, bamindele bakoki kobika, mais à condition soto lo balokola pays lokola Belgique, ayebi souffrance o ya nyokola Congo, il faut à devoir RDC mbongo ya iba. Mais à ce moment-là, nzamba kopesa nzela naki no bonde la pola ba mungu na bango po basukola po babika. Te mungu akaka otoliaka muto asombi atie kaka na sani na bondeli esili na lakisi ndenge akosala, c'est tout parce que eza ba secret nyonso na koki de ko dévoiler sikoyo te. Au moins ceux qui top Congo azwi même o baza ba atteint ata 3-4 nde na kolakisa bango ndenge bakoki kosala. Bon, soki ezaki muto mokili to koko na ngana yebisi ngai na wi kobanga, mais nayebi nzamba olangi osho, nayebi ba preuve na ye, nayebi makambo asalelanga, naza kobanga eloko moko te, parce que makambo wana ezaki na mutu na nga te, et lui-même Dieu qui m'a révélé. Nga naza simple serviteur awa nazosala ba mécanique na nga po bana balia, mais nzambe soki aponi yo ndenge apona Moïse okobanga nini? Moïse ebandeli abangaki pas comme pas Pharaon, mais tant amoni miracle esalami Moïse azwaki force. Bon, liloba na ngai ya suka nakoki koloba ke tous les pasteurs mosali nyonso ya nzambe faut tobondela nzambe kati na solo, totikana makambo ya mbongo, tobondela tolukilongi ya nzambe parce que ngonge ekoki po ete Congo pe ese retrouver. Alors soki mosala nzambe azali kati na lokuta, kati na makambo ya mabe, ezali mawa mingi mpona ye pe akozwa frappe. Bon, oza na raison pour loba ndenge wana ezali makanisi na yo, mais ngai nzambe atindi nga tu d'abord nasenga mbongo te. Mbongo nga nazoyeba nzambe ayebisi nga soki mboka moko oyo esala RDC mabe, yango nde fo efuta mbongo wana ekota na banque centrale. Mbongo bayiba des années. Mais ngai pona mbongo, bon, naza na posa mbongo te, mais mutu to aza na posa mbongo kolia tout consommer. Image ya mbongo na mutu nange eza nanu te. Na sauver na le peuple. Po soki ezali pona mbongo, na baba avana sambela pesa nga ota. Avana sambela mungu apesa ngai eza gratuit.
c'est gratuit.